na yebite mungongo suke zako koma musika me oyo bazako yoka ngai yali boso na remercier batu bonso na ndenge to se mobiliser na likambo ya munene oyo nzambe na biso asili kobongisela biso na mokolo mwa lelo lelo mbotama ya nzambe na biso papa yalunga na botami lelo elikia na ngai kobotama na ye na mokolo ya lelo na 99e anniversaire ya mbotama na ye naza na elikia ete mutu moko moko amibongisi spirituellement pamba te mwana ntango akobotamaka tokomibongisaka wana ya mosuni ebongo ya molimo lelo nzambe akanisela biso amoni poso ya mwana na ye moko moko malamu batata na bamama molulu yango nde tobongisa yango ndenge nzambe alingeli toza kosepelisa mutu te kasi toza kosepelisa nani nzambe hey, lelo ya tondi na esengo na ndenge totamboli c'est-à-dire tokomonaka kaka oyo ekolekaka na bunzoto me oyo eleki na molimo biso na yo tomoni te me makambo mingi esalami na koleka na biso bisika nyonso totelemi tokoyeba yango na ntango ekoya nzambe akokosaka te tokomona kaka na liboso ntango tokovivre oyo tozali kozela nde tokoloba ya solo donc ezali nde bapréparatif spirituel malgré tosali yango matériellement mais spirituellement makambo ya ndenge mosusu esili koleka na mokolo ya lelo yango wana batata na bamama napesi bino longonia mpe merci mingi biso bato ya makolo tondimaki te me nzambe alakisi ete ye azali nzambe eza boye te bon biso banso tozali kokende na ndako ya nzambe pamba te tosuki awa te molulu na biso ezali kokontinue tokokende kozongisa matondo na nyonso nzambe na biso asaleli biso l'année prochaine toza kozela centenaire ya nzambe na biso toza kokumisa na mokolo ya lelo kombo na ye dialunga na accomplissement makambo nini ye abongiseli biso l'année prochaine tokoyeba yango yango wana na koinvite bino a une courte prière tobondela na kombo ya tata mwana mpe molimo santo papa tosi topesaki yo matondi na ndenge obatelaki biso kobanda 0h tobandaki kosenga mabondeli ya ndenge na ndenge mpo ete mokolo ya lelo eleka na kimia obongisi ndenge obongiselaki yango na bonzambe na yo oyo biso bato toyebaki te papa ya solo biso tomoni ete todefile tala esengo ya bana na yo me nayebi ete na molimo elakisi eloko ya ndenge mosusu bino boyebaka mokolo bokoyebaka mwa bokoyebaka mpe ane yango wana papa mfumwa mbanza tobengi okolo yesu nzambe mwana kati na bato bino bokitaki kati na biso bole na biso bofandi na biso boteyi biso naza na eliki ete mbongwana ekomonana pamba te lingomba na bino ezali implante en europe depuis 1975 ya solo baturbulence eza makasi me toza na eliki ete longe ezali mpo yo nzambe okozwaka echec te epai ya yo nzambe mpe secret ezali te yango wana naza na eliki ete oyo nyonso toza komonela mpasi bino bokokatela biso yango po akompanie biso kuna tozali kokende mpo ete tokokokumisa bino koleka tosengi kimia na nzoto mpe milimo na biso na kombo ya tata mwana mpe molimo sonto amen. Amen biso banso na ndako ya nzambe toyokani e mama Thank you.
Mbote papa pasteur. Mbote maman journaliste. Ya solo to ebi te yozali papa pasteur représentant ya paroisse ya Saint-Denis. Na moko mwale to moni te sa mokolo ya le 25 mai. Lobela biso na papa likamuni. Lelo to zali kaka na likamu moko. Eza na deux axes. Namikiro to vandi lelo komo ezali le 25 mai to bimi mbala ya liboso. Poto loba na mukili. Ete date oba ko sepelaka ya Noël na le 25 décembre eza yango te. Ke date ya solo ezali le 25 mai. Nabuye en kolo yezo ya liboso ezali le 25 mai. Kolo yezo ye na mbala mibale kaka le 25 mai yene na kombo ya sika papa ya Lungana. Donc to yena makambo mibale te likambo moko to yena ngo dans ces deux axes yango wana. Ko corriger ko le bato mukili ba yebi yango. Ko pesa bango ba référence. Et que les Camerounais allaient l'indéniwana, sauf que contradiction ils allaient bah y a comment on a vu ça. Autant dire autant dire papa merci. Mbote papa pasteur. Mbote maman journaliste. Il y a solo toi et bien t'es yo zali papa représent papa pasteur représentant ya paroisse ya Saint Ouen. Kasi tomoni lelo a on a ici que tomoni batu batondi. Bah le bien t'es le 25 mai. Le bien abisona nous zali pour nani ni papa. Merci maman journaliste na kombo ya tata mona pe tata molimo santo. C'est vrai lelo ezali le 25 mai 2015. Oyo toza ko kumisa anniversaire ya papa ya Lungana Kianga ni Salomon. Na biso ba kimbanguste na tangu ya kala na bana Israël. Ce qui to tangi na mukanda ya Mwanzambe na Apocalypse 3:12 et le bomi malamu ete likolo ekokitana Yeruzalemi ya sika oyo biso to bengi nkamba. Et Kolo Yesu akoya na kombo mususu oyo ndenge zali na kati ya Apocalypse 12 yango ye na kombo ya papa ya Lungana Kiangani Salomon yango ezali koloba accomplissement. Voilà réponse nga ko pesa ma journaliste. Totondio papa ta mususu lobe kokyo bakse. Vraiment ma joie est immense maman. Nana yebaki un jour biso na kati na Paris to sangana ndenge to zali longona baninga nyoso et continuité na biso fête ndenge zo keneti na salle maman. Voilà na mukio na ko bakse. Merci papa. Merci maman journaliste. Mbote mama. Mbote mama sisi. Okoy ko pesa biso kombo na yo. Peo e biso musani ko sala. Apo to monde déjà. Kombo na ngai mama ki mfuta Brigitte. Nga na zali présidente na paroisse ya Saint-Ouen. Ya solo mama to monde bolati teni. Lo bela biso nalo. Mokolango nini oya lelo. Lelo ezali le 25 mai. Ezali mbotama ya papa. Dia Lungana Kiangani. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Yebisa biso na. Kobota manaye na mbala ya mibale na biso bayindo. Yango lelo tozali ko fete le 25 mai. Oyo to begeli Noël na mokili mobimba. Donc ça le 25 décembre été. Té le 25 décembre été. Ezali le 25 mai. Merci maman. Merci. Bonjour papa. Bonjour maman. Pourquoi vous avez ça comme bonheur? Comme on a un chef au Capi, Flamirez du Rubenji. Impressionnant, on a beaucoup les ah, maman, franchement, kitoko, kitoko. Bamundele, baye. Tu peux parler en français? Ah, d'accord. Les personnes blanches sont venues. Nous, ici, tout le monde s'est rassemblé. L'Europe, Saint-Denis, Saint-Ouen, Lomière. Et plein de paroisses de partout. Donc, franchement, Essengo, Essengo. Que de la joie partout pour ce 25 mai. Merci, Toto. Merci, maman. Papa le bel abisso, tout le monde a solo musala qui toko. Yebi sabisso, ndeni bosala ipo na organisation bosala kindengeni le beka ko le bel organisation la ville. L'organisation a été faite de manière partagée entre le Jiki Saint-Ouen et le Jiki Saint-Denis. On s'est partagé les tâches pour trouver un lieu où l'église Kimangis n'avait jamais fait de marche. Donc ici on a défilé ici à Paris. Donc c'est l'une des premières marches dans Paris même. L'organisation a été très très bien organisée, la police a été très conciliant avec nous. Ils nous ont proposé donc ce trajet là. On devait d'abord avoir la tour Eiffel mais on n'a pas pu. On a réussi à avoir ce trajet là, vous avez vu qui est assez long et assez événementiel car on passe devant de nombreux monuments comme le ministère des Outre-mer ou encore devant la tour Montparnasse et ici l'esplanade des Invalides. Donc l'organisation a été faite entre nous, entre Saint-Ouen. Vous c'est qui, Ujiki ou quoi? Ujiki Saint-Denis et Ujiki Saint-Ouen. On s'est organisé de cette sorte-là et puis voilà, les Mandimi de toute l'Europe à peu près sont là et grâce aussi à eux, grâce à vous c'est la Retelki, on a pu faire que cet événement soit un si grand événement. Merci beaucoup. Merci.
Mbote mama. Mbote mama Fifi. Pesa biso kombo na bio. Toyeba pe musani okusalaka. Ba kombo langa mama bébé Zanza. Mama bébé Zanza, tata koriste la jete ki. France. Impression na ezani na mokola lelo ale 25 000. Ah, mokola lelo na zale estero makasi. Pweza mbota maya kolo Yesu. Papa di alunga na kiangani. Bota maya kolo Yesu, ezali sous décembre. Non, 25 ou décembre, bazala okosa biso. Ezali 25 mai. 1916, ne kolo Yesu a bota maki. Donc, deuxième fois, bota maki na. Et pas na biso, na Congo. Na Congo, papa moli wana. Et quand ils sont bottes à maquina, deux fois pas la bison à Congo. Donc on a les serres, on peut la lélo, on a tout le monde, on a tout le monde, on a tout le monde. Vive papa de Alungana. Merci maman. De rien pour moi. Merci. Bote papa. Bote maman. On peut couper sa bison au combo là. On a comme on a connu Kassanda, Yannick. Tomonio awa na kati ya défilé pambatena mokolo ale 25. Kasi totali na elamba na papa tomoni makambo epele ko mami awa. Tomoni kuna mvuluzi ya Tanda, tomoni kuna Kimbangu a 1921, tomoni kola ti Kimbangu. Yer sam sona no pona date ale lo yo lobini. Non, pona date ale lo ezali mokolo a fête. Bana Kimbangu bazo sepela. Yango to lobi ke mutu nyoso po Kimbangu alobaki ke le vrai il viendra. Pour nous, on a quoi biso, bah frère ça, bah biso y est. Tous ces toyés n'ont pas comme quoi Kimbangu, parce que tu comprends, n'importe qui les autres ken. Bah bi, qu'aucun des libosés a coco maté, mais oh bah zoya, bah y a qu'un Kimia, pour Kimbangu y est mort alors bah qui ont, alors bah qui est bah koya. Tu colons la bango bah place bah zali, bah koya. Biso y est, tu bandi koya déjà. Donc moi la papa y. Moi la papa y déjà. Ouais. Tonton Jomi.
C'est pire.